Bon, Congo oyo eza ferme na ngai. Congo, on doit changer. Ngai tala, natika Kinshasa, nauti Poto, bato ya Poto basala eloko te, me tala mambo osala nga. Aninga mosusu na Poto bosekaka biso, tosala eloko te. Naye nasali ferme na Kwangwe, tala mambo osali nga. Olongoli biloko nyonso, banyama nyonso, oke na bango. Sikoyo na obetela moninga nini lisolo? Yaka na Kwango, somba zamba. Amawe nga nauti mboka mosusu, navandaka na Belgique, me naye natongi ndako ya boye na katikati ya zamba. Bato basalaka awa, bacongolaise na bacongolais, me tala makambo osali nga. Ferme etikali vide, nyama aza te, nde soso aza te. Pusa kuna bamona. Me bolobi kaka Kisekedi abongisa mboka, Kisekedi abongisa mboka, me tala mambo osala. Soso te, eloko te, nyama te, moyen nanu tokita kote bamabata basila eza te. Sikoyo nakobetela ndeko nini congolais na Belgique lisolo aya mpo asala makambo na mboka na ye? Congolais, lamuka na esprit. Ta nde bosalinga. Bon, moto aboya ye place oyo atiaka mbongo ne nyonso. Bolingi nasala AVC, nakufa, oyo otikala na mbongo oliesa bana no ubi olia yango na libumu. Nzambe apambola bino. Nga naya na Kwango, nabimisa mbongo na nga, nasombi mabele oyo malamu, nasombaka yango na mbongo te. Nga bana oyo nyonso bayebi courant likolo na nga, bayebi ndako ya tole likolo na nga, me malamu nasombaka mabele oyo na mbongo te. Naoloba na nkombo ya Yesu Masiya, oyo alie biloko na nga, ata oyo akolia nguba na nga, soko Yesu alandi yo te, bomengo na yo nyonso etikala epa na nga. Nga leo na olela, ferme etikali vide, nyama aza te, taba aza te, meme aza te. Me congolais na otyango na Facebook, oyo alie eloko na nga to azwaki nguba na nga, okokota na se ya mabele, okotikala esclave na nga. Que Dieu vous bénisse. Ka eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo. Maison de passage na biso eza na baclimatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso eza na Matonge, na Irebu A37. Maison de passage na biso, toza na baappartement oyo ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na batoilette na kati. Maison de passage na biso, tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba, oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya monene, comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso, toza na balune ebele, toza na groupe na biso. Soki courant ekei, totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge, toza kobengisa bino, mwana nyonso tu ya Poto, benga numero oyo ozomona. Oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement, chambre, salon, cuisine. Bomoni kuna tozalaka na basani, toza na banzungu, toza na nyonso tout. Congélateur, réchaud. Cuisine ya biso yango oyo, appartement, chambre, salon, cuisine. Cuisine ya biso yango oyo, cuisine eza na espace ya monene, toza na congélateur, toza na frigo, toza na micro-ondes, toza na cafetière, toza na nyonso. Donc eloko nyonso ezalaka na kati ya cuisine eza awa. Qui n'atteindra jamais Bidor TV, Bidor TV. Bidor TV, tout cela, bon, moi, rappelle, Bidor TV, moi, rappelle. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Donc Bidor voilà. TV, Bidor TV, Tolanda. Oh, Kishango. Bidor TV, Bidor TV, Tolanda. Soutenez chaîne Bidor TV. Yeah. Singando avec.